24 Live, votre réseau d'information. Bonjour, bonsoir. Nabatutu Batalaka, dans la télé24live.com, et Zalinga Julie Poyalama, Toronto, Canada. Nde na lobaki soki masolo ezali na ribik na biso ya masolo bat bapesaka na koya pona ko beta masolo et puis ko partager makambo oyo bapesaka biso na bino pona bat mususu oyo bazo traverser ba makambo boye pe bazwa mwa mayele. C'est ça yango omoni ribik oyo ya télé 24 ezali pona masolo et ba makambo bele bele mais batu o nyon so bazali na posa ya ba dédicace mariage anniversaire baptême collation des grades académiques naissance bokoki ko contacter biso na numéro na biso ezali wana télé 24 001 416 877 0966 so bo contacter biso tindi photo na yo toko sa ba dédicace pona ko encourager batu oyo batalaka télé 24 batu nyonso kaka o balingba contacter bo contacter enfin ndeko na biso Freddy Matwa Silwa kuna na Finlande auti kobala mwasi na ye kombo na ye Christelle Mukunji bango kuna na Finlande basalaki mariage coutumier pe civil donc muninga bali sepela ba bénédiction et les kaki kuna na Finlande donc bilili yango na bozomona photo ya mwana mwasi na ye Christelle Mukunji et ndeko na biso Freddy Matwa Silwa na Finlande ba bénédiction nzamba pambola bino heureux mariage ba porte fungamela bino na kombo na Yesu Christu donc makamba minene minene pona 2021 donc malgré Covid mes ali na batu o bazo kobala bazo continuer ko sala ba engagement na bango pe ko respecter yango c'est ça ba bonheur ebele pona ndeko na biso Freddy Matwa Silwa na mwasi na Christelle Mukunji kuna na Finlande c'est ça merci na batu nyonso o batala ba biso ba meilleur vœ na bino janvier za ka mwaka ya ko ko souhaiter batu ba ba vœ de bonheur na batu biso nyonso to ebindenge Covid ezo sakana awa donc ba couvre-feu chauffé na Montréal biso ana Toronto tozali na confinement ba lobaki na biso tu le 31 janvier toza na bandaku ba misala o ezo sala ezaka ba o eza essentiel ba o ezali non essentiel ezo ko sala te donc toza zaza na bandaku mais ndenge toyoki ba ka ezo mata lobi ezaki ebele donc ba 4000 cas plus de 4000 awana Ontario donc ezali vraiment donde abaluba ke komi ebele alors ba mesure mususu pe peut-être ba kozwa ngo semaine ou lundi de tokoye ba ndenge nini ministre na biso premier ministre na biso Ford Rob Ford Doug Ford a kozwa décision ce qui peut biso ba osa biso ba couvre-feu ndenge na Montréal kuna couvre-feu zali ce qui ba monyo respecter te amende des ali ya $6000 donc ba matisi bota la information bien beaucoup mona amende $6000 ce ko respecter ba consigne te parce que ba ka ezo mata alors et comme ça en tout pas si donc ba mande que za la serveur pona makam susu ndenge na baki no bando respect ko rappeler toujours ba consigne respecter ba consigne soko zo kende msala ba obazo ba kangino ba misala bango te respecter za na masque na yo et en plus sukola maboko na yo sale la gel désinfectant na yo soko za na milieu public ozo ka bien te o vandi na ndako soko zali bien oke msala fièvre zali 37.8 il faut ça nini oke sala ça teste sinote et comme souri au yebi koza maladi et que OK musala yeba ki ba ko charger yo donc vanda na ndako c'est ça elo na ko lo ba ya mwana pour makambitali Covid
bisogno stozo mona ndenge ba vaccin ngo ba msusu bazozwa ba bandino ba personne baza vulnérable ndetu bazoloba ba msusu ba pesi ba ba vaccin mais ba msusu na ba bandite. Donc c'est ça elo na ko ba problème kambetali COVID nzambe apambola ba tutu bazota la ngai ba bonne année le susu ba bonne année la bino na batu nyoso ba tala rabiso na télé 24 donc ba bonne année. Bonne année, nzamba pambola bino ba famille nyoso kimia ezala na bino. C'est ça. Eloko na kolo ba na tie titre pour na makambo etali masolo bo moni titre ba obazo landa ngai. Mama sileki donc mama na ko ngala koma pona se perdre te. Nde mutapesi sonai. Mama asileki atumbi diplôme ya papa po mobali asali 15 ans alingo samsati awa ezali masolo nazo beta ah na moni mutakoti ah na pesi ye nani azali erreur grave depuis ah o makamya zo koma nazo monate ok donc nazo beta solo o mama o apesi nga lobi mama pesa conseil na ba papa parce que ce qui oye la moisi na poto ezalite moisi a komi esclave donc erbatu baya cannabis mi bal baya cannabis na poto ezali po balingi biso potoza moisi na mobali alingi yo asali ba demarche aye na poto sko mutaye na poto relaxite ke moisi a koma esclave nyoso moisi asala mobali ali musalati pona mama oyo alobi ezali esclavage so forme ya esclavagisme et comme pe kozana kati na mabala basi o bazo kende kozwa bango na Congo so mbala kazu mwasi kuna oswa tatika ki mwasi na kin erosero ba demarche la pona ye nga zo beta ka ndenge apesi ngai pona mama oyo e comme forme esclavagisme parce que ye mbala zo ki na mboka ya pote ya Congo ya mboka na biso Congo baya ki na regroupement familial raya ki na regroupement familial azala ki na mwana moko mwana azala ki na age ya 5 ans siko ba komi awa na mboka na biso mwana wana azala ki na 5 ans ayebe ko bota mwana mususu mwana oyo mususu nde nazolo bana bino azali siko yo na 13 ans mais depuis bango bayaki bayaki mobala yebseki ke akota ki banyongo pona asela bomba de marche ndenge ba makambo ya ba immigration zalaka azwaki ba dette belé tout ça il faut que ndrobeta kayu pona afuta ba nyongwana ya ba carte ba visa oyo papa azwaki alors yepe andimaki era ye aumela te akenda nazo ba solo ndenge mama ba tapesinga na kulungula te comme ça ba botanga bino mo bocha ba commentaire. Sikoyo asali nini andima ki pe ayaki aumela penza te asali ka mwa pause ya ba 3 mois kaka le temps a ba système mususu ayeba quand même système nde akota na musala era kompe ko beta kayu mobali après yeri ayi wana ina ne banda ya bandeko mama lobi asala kaka mobala asala kaka ina na pamba asaka musala après jour mususu alamuki alobi akosa sumsala te fwa kende bakour atikaki mobala kenda bakour bakour asisi bakour oya zwaki olia kende musala alingite akedi susu bakour mususu azokota kota bakour akota abi bakour nyoso ya ba ISL oyo biso tozwaka ya ba anglais ye pe mwa sa zwa ngome ye akenda ka musala apa ke ISL ba ISL ezali bato baza a ezali donc anglais babaka English ESL English is a second language si je me trompe pas donc c'est ça anglais otozwaka ceux qui biso nyos to ye ba nouveau venu tozwaka anglais pona o improve anglais na yo okende na classe ya anglais bazo pesa yo anglais ti okoyeba anglais
bambanglem ya bazo laksa yo o balobaka bo donc classe anglais alors maman yandi ma akenda kané anglais après ce cas anglais aké musala car ndenge wana alors charge eleki aboité mba ya kiné na mboka poto mais est-ce que yango ezali synonyme que papa ali sala musala te a supporté ming ça fait 15 ans bandeko papa beta kayu te alobia ko sala te Nasuka longo avandisaki ye alobi ozui ba classe ebele ba cour ebele okota cour oyo mabe ISL mabe akende cour nyosa komona kuno atelier abe azana ba certificat meke ba certificat na ba certificat ba cour kwa ya kendaka alors ba cour wana ya kendaka ba cour mususu azoki pe nyongo asili si classe Baku wa fo, ya 10 ans au batu bakenda ba formation ba inani azwa nyongo asisipe classe mais azongeli lisusu baku mususu oyo ya ba apprentissage ya ba nini do alobe ko sa msati sikoyo charge nyoso mususu 80% ezala mutu ya mama na biso na ko pesa ta kombo mama na biso charge les qui na mutu nae nde yango ya ki abitema ba swana ki minga bi jou wana ba swana ki azui decision lobi ya ko kal sous charge wana te boye bi na poto ba facture ya ka meke oyo kune ye siko soki ya zo sala musala ezali neti mbongo nyoso oyo azo kende ko sala musala ezoko sila asipote ki bi bon eza pour le meilleur pour le pire ke mubali alongoli na mboka ya biso ya Afrique aye na ye a supporter po atali azaki na Afrique mubali asali si mais era amonye zo continuer mubali alingi kayute alinka kendolia ka bambongo bino mo ba mbongo ba mango ya wana donc a défi pe ba nyongo msusu oyo ba nyongo msusu azo futa te ba charge komi ebele nde kuswana o bango ba swana ki ya mwana kande bizwaki akendaka azoki diplome a tumbiango na mbabula oto sala bababe ki aza tumba beza kanda mtesa ipo amoti na diploma ngote ba diploma za nda kubaninga bazoke ndoko lukamisala alobi ya yebite soki eza esprit e kote li mutu pendant 15 ans mutalingo sa msata vanda ne kana nda ku lokwa mikolo to komna ba covid nde na zo website ndo bande bozo talanga akoti su ba cour online ba cour online ce qui a prononciation ya anglais ndé la zo c'est no prononciation ya anglais mususu oyo zui ba cour o ya zwa ki liboso azui musalati ali akoti skolo kwa covid eza ba tout ming ba komi na bandako bazozo ba cour ya online papa oyo zo c'est bino ya akoti su ba cour online ya mo mama o alobi avandi saki ye alobi na ye mam papa toko continue bo tu wapi kaka pona bien na yo eh yo sali deja 15 ans olinko sam sa te mwana o ya ki na na age a 5 ans mwana lelo a komi na 20 ans bande ko botalanga oyo ya deuxième aza na 13 ans bo calculer écart donc e ba sali ba ye 2 ans prenda botaki parce que ya sali deja ba 15 ans na mboka oyo alors avant di sa zobi na eboe papa ce qui moyen zali ke ndeko luka musala parce que ce qui ozo ko sala ezali pe ozo contribuer pour na retraite pour ba age ezo ko kende papa yebisi ye nazo na kona kuma kina bo santé alobi era vandisi ye ayebise pour na dialogue abi baloba ke o photo za bata dialogue asali dialogue na mubali alobi na yeke papa age ezo kende ko sala musala parce que ndenge aza bwe mwana oyo akokisi ba age ya 20 ans na betaka ba kayu ya mikie maza étudiant ozomwa siko ba étudiant tout bakomozwa ba cour online sikoyo ba cour mingi komi online et puis na ba covid oyo donc situation ko mubulu ba misala msusu komi okende boye ozala sala musala m sous 8h du temps ba kati au moins m sous 5h ba misala kiti ba r misala kiti alors avant de ça qui a yebisi ya lobby
ndenge zali boye na ba conjoncture o ba degré ba nyongo o ye a komi na mtu a kokate alors apese ki konse abi ke ba misala msusu ezali o ya mikie mikie malgré covid ko babilo ko kolia ba misala essentiel ezali soko ko kende ko sam sa parce que ba diplôme o ya tangi tangi o na enumere ko tu ba kombote awa ele ki bele na ba certificat zu meke asale li amote alingite kende ko kata mo msamu kwa mkie pona e biso pona eto zaki na covid ba pesa ki batu bambongo o ba demi ba demi ba pesa ki nde batu o ba zaki ko sa misala ba o ba zaki ba employé o ba zaki ko sa misala nde batu wana ba benefisa ki na ba demi mais soko tali na ba demi o yo ba pesa ki batu ba zaki ko sa misala biso ala Canada ba demi wana pe zali pe mbongo belete parce que ba misusu pe bazai ko se plaindre que misala o bango ba bande ko sala msusu ba gagnera kutu plus que 2000 mais covid yaki awa ba kati ba biloko nyoso ba air ba nini tout ba 2000 wana pe zaka insuffisant ba to za ka mboka ya Amerika ya Toronto boyi ba nda ku des chambres salaire za combien soko ke na chambre salon za combien zwa sko biloko akolia zwa ba facture so ki mwa si bazo futa 2000 akofuta nda akotika na nini akos donc nyon so wana ezaki mwa na bande ko aider mais sko pe mwa ezate bato bakilia ka ba mango ya et tuna beta likambo ya ngunda bo eskizenga ezake berete ezaka 635 wana so zo ki ndeba ko ya ISL mais sko ki ndeba ba ko anglais te eza ngo 535 ce vaut 535 sur vous calculer muninga zo sala te moko zo sala et ko sala bien te ko sala nini et ko tia charge et pas ya mutu moko alors ne boyne asala ki dialogue na papa ayebisi papa ce qui moyen zali akende ko luka mo musala po ba diplome nyoso ya tangi tangi a moni place a salele ya ngote akenda ta na manufacture papa ayebisi ye boye ye akosala musala te oyo ye asala ki pona ye na mwana ezali kado oye apesa ki bango ko bengisa bango koluka kolongwa Kongo ti ko ya mboka oyo ezali kado munene oye apesi bango soki ye alingi na ye te azo insiste ki ye akende kaka musala papa lobi soki makambo ebongi mamba covid esili aobima na ye na ndako wana ke vanda ne na shelter shelter eza foyer ba shelter oyo awa babe ngango eza foyer donc akende shelter parce que ye akosala na ye musala te aboyi akosala te nge situation oyo baza nango sikoyo yango wana na beti na tan komba mtu te po abaki na tanga te me bato po biso eto beta masoro mtu aza concerné ne aweba ki ah au moins retour ya ah maman solano beti za yangai. Donc c'est ça niveau obango ba komeli yango oyo nazo yebisa bino alobi akosa te o deja a ko bengisa bango ko longwa Kongo ti abezali kado oyo apesa ki mwasi po basi msusu baza kuna na Kongo mibali ba bengisa bango te me ya bengisa ye a bengisa ye na mwana donc ezali kado nene oyo ya pesi ye akoko oblige akende ko sa msala te bande ko ngai obozo talanga ba papa to boy class te to boy botanga te ko tangeza bien mais ko changer ba ku ko changer so zu da diplome moko okoke luka pe musala osali pe musala pona o aider muninga po bino moko boza abozo talanga to mache ba mote so mutu azaka ye moko zo ke musala akufuta ndak te akuka ko s'en sortir te donc na pote bongaka mon quartier bo tie na mesa comme c'est ça linini et pesi poa mais soki moko kaka zo kende bande ko ke bota mirmir si yango zo mo ba mariage msusu ezoko résister te parce que ninga moko zo mirmire ninga moko alinko samsa te papa na yebite soki na pesa okombo nini mais na yebi koko talanga parce que na uzanga ba retour mais na tangi pe komote ata yomoko
soki obengisi mwasi auti Congo oye na na porte la kisinini ke mwasi fwa sa rakara musala yo ko sa msate lokolo pesi bango kado na mwana ba ye kasaza mwasi oyo olingaki mwana oyo botaki soki obengisi ya na porte cela ne veut pas dire que yo ko sa msate il faut que ndo ko sa msala parce que eza pe bien na yo moko po ozo contribuer pe pour la retraite parce que ce qu'on a contribué était est au comme un bangé au comme un âge à 65 ans au bamakambo er nyoso au kozwa eloko nini bino mo boyi a la porte et aka système eloko fele za raté attendez nga ba pesa ba biso ba ngunda o ngunda bazo pesa biso ba ngunda kendo tu na bango masolo okoyoka ke ba ngunda wana ba mbongo mingi utape na ba mboka biso e ba pesa biso eloko fele te et le kofele za awate nyoso za na système ata ba carte santé to kendra eza na système c'est-à-dire ba plus fort ba o bazo sa misala bazo aider ba o baza faible o kota kati ya ba site ya ba Canada o mona système ndenge fonctionnaka ke ba oyo ba kendra ka yubi ba to bazo sa misala ba kata ka bango ba taxe ba nini ba taxe bele bele ba msu ba kata bango ba taxe mso mo mtu ba kata taxe 800 na semaine $800 pe msu 650 na semaine ka taxe ke ka na desime ba kata msu 1200 siko ba 1200 o ba kata ka nde ba taxe wa nezo kende ko aider ba to bozo lia ba ngunda c'est comme ça que ça fonctionne. Ya mo moni er bat ba ko koma na ba age o eza avancé o koma na age a retraite mbongo o yo sala ki ya ngunde ba ko bimisa ba calculer ba bandi ko pesa yo po na retraite na yo ma beni ni o mwa sa lobi na yo kende musa 15 ans atakutu o yaki na na poto o komi sanga esclave na modèle wana nga na ko dégamer na nga kaka ata oya ki nga na poto o sali soki nini e ko muta ko lemba akolemba kaka akolemba afuti ba nyongo afute lio ba nyongo bike fala futa ba billet ba bloko nyoso mwasi abeti ba deka uti afuti ba nyongo ba visa afuti sikoyo yo lingi kayute pona nini 15 aza bien moi c'est moi za bien atike le espace à 15 ans avant dikabi papa bana pour le meilleur pour le pire mais basi msusu ko dégamer na début 2 ans 3 ans moi ça craquer za conseil pour ba papa na ba papa na ba mama vice versa parce que za pe ba kam msusu moi pe moi si alinko sa msate mubala kenda kam sala ba kam msusu pe za papa azo kende musala mais disons mama lingite msusu mama kenda ka mobala lingite to bo ba classe te fo lingotanga na yo kotanga na yo okomi na yo o changer na yo ba nini ba classe ndengo lingi ba métier o changer ndengo lingi mais soki o ke classe finalité na ngo za kozo musala na sali formation moko boke na sa formation il y a 2 ans tout ça na ke collège et non si sa collège na zui diplôme na nga na sani ni na ke koluka musala parce que musala wana nde ko sa ke o contribuer rapé po na nini na retraite na yo mais ce que soki ko makamba ko swana ya makamba ko committee na makamba ko passe la ba papier ko tumba ba biloko ndenge wana e komi too much bato bazota nga ba papa ba mama basi msusu pe mibale pe ba se plenya pe bali kayute mbali as beta ka kayu asa ka makamu e belebe ye moko charge zo koma na mtu na ye to boite me to ye ba ke system ezaneti na kini te meme na kini ngo ba makamu pe changer to zo mona pe ba mama msusu na kini okomona ye alamuki tongo ye wana tie mapa akeya ke ko luka po ale sa bana azo contribuer pe et bongo na poto pourquoi pas au sala yango parce que na kini banda ko za moins cher na kini ba ndaku ndenge to calculer rakuna na biso abanda ko mona ndako a deux chambres salon a ko mona ba 1000 1500 1700 dollars
si ko soki mwa si bazo futa ndenga ko kemsa ba futa 2000 expliquenga 2000 dollars azui 2000 dollars par mois mbongo 1700 ya ndako atika na 300 300 ko so boza câble e ba nini ba courant ba ndako msu ba futa courant hein? Courant a futa msu so chauffage ba bloko wana zo bloko rolia. Comment est-ce que Mouninga a pu s'en sortir? Il faut aller à Moutou. Pour que Moutou, ma casse, n'est-ce pas? 15 ans, moi, c'est un peu de bête, de cailloux, de cailloux, pour que Moutou supporte à Zati. A ce bête, de cailloux, moi, ça a commis fané. Moi, c'est un peu de na nini el otali elongia mutu elongia moi seza fani ba yebiso moi so azana 40 ans moi sa komi ko kwa muta komi na ba 50 ans me ba to ba 50 ans mo na bango bilonge za ngebungebu po stress ezati ngala yebi basi msusu ba beta ba de kayu maza mobali na ndaku de kayu ake oyo ake opwa complete ba facture ba ndeko ba o bazo sa bon pa tous les papa ba papa o ba beta kayu baza to yebi bango baze bele la pesi no ba mbote bele nzamba pambo no ba bona nene no ba papa kayu bona nene ba papa to kayu mais za ba papa nko o za ke basi msusu ngala yebi ba masole be ba pesa kanga o ka mama zo lela o za iswal bosote mama zo lela ke banda ya mubaya bengi sa ye même kura pamba ya anglais mama zwa tanko ye ko langue ta beti 20 ans mboko ayebi ata ko sa phrase ya anglais te po banda ya kotaka na kayu donc abeta kaka kayu ba de kayu ba trois kayu ba avanda kate na ba samedi donc ba vanda kate même ibal ba nanda charge tout na ba nzoto na bango ba papa to komi na 2021 ba oyo bazo se comporter neti papa na biso na bi kombo na pesa ete botika makambo yo soko bengisi mwasi na poto as esclave te o bengisi ye parce que o lingaki ye parce que za mwasi oyo lingaki o bengisi bana na yo parce que bazali bana makila na yo. Alors, faut ça, nini, au bengi sa bango, et c'est obligation, mais au sali yango par amour. Alors, bolingo na pe fotali sango, et pa ya mwasi na yo, e raye na mboka oyo, yo, au pesi espace ke, a kende kayo a futa ba bil, oyo, zwa ki ba nyongo ya visa, ya ba biye, c'est vrai. Mais, er deja futi, continue, kende yo pe, telema bima kende luka kayu. Zongela musala kendo luka kayu kozwa edo ko l'esclave te parce que mama kambo ndezo bota ba problème na ba couple ozomo na ba couple mingi zo panzana parce que moi ça ko kite a lâché a ko kite a sel 15 ans a beta ka ko ba msusu ko tunga na ba o ko tu 15 ans to yi ba tata msusu ko banda ba ya poto a ba sala na ba moti ba boya kayu lo ko ba tuba ba ngo tunga e paresse do ba ngo kayu zati ba ngo zakaka moi 535 naiwana ya ngunda zwaki ale soki a pesa binoka 100 débrouillez-vous le reste akasombi moi chaussure naye ale banda vandela ki ba TV ordinateur le quoi ba Facebook et comme ba YouTube be missionyo so ba YouTube ya vandeli na yango donc le reste talie ta sa ya na binoka poto oui eza histoire li bosoti. Ezali makambo ezo se répéter ezo zonga. Siko batu ba ko se comporter bo eti wapi ba papa o balingi ko sa msalati. Mta force o ke sa msalati meza pe bien na yo pozo contribuer na retraite. Yango omona ka batu msusu era komo na ba age mikolo retraite koma kono ba 65 ans ba nini ba 60 ans. A comme kende ko lokota ba fruit oyo ba chaka na ba omoni so ke na store na ba magasin ba fruit mususu ba kitsa ko moi fruit moke sa baby so ndeni ni matemblese lembi esani ba chango 1 dollar na se okomo kende ko lokota moi oli biloko LT ezate donc disons biloko penjeza ya fresh ezate pona ozaka na 500
Kutika en 535 ans et au comme mubange au futa nda kungeni ba chambre à la Toronto ba tubwana Toronto boyebi ba chambre comme combien ba bachelor et comme combien ba bachelor et comme combien soko soko lia à 535 bachelor au ko futa ngo au ko kate donc pour tous ali mboka o ba tu ba travaille ka together donc ezali team. Toza na équipe, équipe na kati na ndako, papa, mama, aye, otie, mwa mke ozaki nango bo sangisi nde zo salake, boza boe bo moko, nde ko mwa mwa ba stress e diminue, o mwa mwa ba bloko, po anini, bozo travaye en collaboration. C'est ça, nde to marchaka awa. Please, ozali debi, ane 2021. Bo fungo la mitema ba papa oyo bozo nyoko la basi. Eza la pe basi msusu bolingi kayute. Bo fungo la mitema. Msusu ba papa msusu ba pese nga li solo. Pona ko extend kaka. Yozo sa mwasa zo beta kayu na ye. Bozo kompwa na yepte soke za domination. Ba domine mwasi ya ngoto ndenge nini. Ngana obeta kayu na ngana bo ite to pour le meilleur pour le pire. Mais muninga zo beta kayu azo ke musa yo zo ngosa msa te suko komo gere carte muninga ndene donc carte muninga so muninga nga sombe loko bo somba moi li asombi li papa ne to asombi lamba ne komo te zo dépenser mingi il faut ko gere po photo za ba projet na Congo ba projet photo somba terre mais yo zo sala te ozo sa te mozo gere carte muninga ndene ne bo tantiment pour komo biloko ngo zo bota ba problème carte muninga pourquoi faut gérer ngo yozo salaté o comment gérer carte muninga so muninga siliki o basi apoto bazama bena côté ba mama apoto teza ba masoro o bazo pesa ngai ke mama ta yo moko ngala kenda musala ya linko ke musala ta comme carte nanga fois gérer ngo ce qui mbongo le ki fois tuna mbongo le ka ki combien tout royo na semaine o bobo il faut ko économiser mbongo parce que faut to ana ba projet na Congo tout cela to za bilo photo somba tout ça met yo zo sala te moi o ya yo wana zo zo wana o yo lingi ko sa msate ya ba 535 wa muninga chami sute kasi ya mwezo bote ba problème yo mbozo mo basi bazo dégamer basi bazo tomboka yango batu nyoso bota anga to zo ratan to kritika karate faut ko kota ka profonde ko yeba. Pourquoi est-ce que basi bazo ko tomboka? Pourquoi vice versa? Que ça soit moi si kenin. Pourquoi est-ce que ba comme un niveau wana? Ba niveau ngo ya ngo. Parce que moi si mon corps lingaté a kanyum tema une année, deux ans, trois ans, yo zo sa até, a isko ko mo gérer les cartes na e bo ta problème. Moi si ba papa o zo ta ma soko lingo za bien na moi si ko landela ba carte na ba ngote. Bo bebana. Boko bebana. So ki alingi yo, moi si so ka alingi na ye yo, ye moko akoya ver yo, ako, oko tou na ye koutu to kaka papa e, mbongwe le kaki yango yo, ito sala nini. Omo ni so moi sa alingi yo, moi si so ka alingi yo, so ka zo mo na retou, ako ya ye moko, ako ya na ye, o sa mtu pasite, so ka zo mo na retou, yo zo pesa ye, ako za ouvert na yo. Mais ce que moi si ngaza moi si na ba makambu o tu baspe ba vivaka ce que moi ça zo mo la retour te yango moni basi ba koma makambu mabe parce azo tala ato ya kinena pota zo ta o komo pese méchant mona fufu kutuko kwa lambelo semulo tindia lambelo semulo akate lo lingala parce yo zo produit papa botala nga bolimbisa la pour tes ali solo ba pesi. Donc au moins la kakoma na kanda au moins pour lobi ne ka likambo bo akate lyo lingala pourquoi parce que azomona ozo sa le côté et puis c'est kanda mais moi si so mbala zo ke msala papa bala zo ke ndiye pas zo ke ndé moi harmonie wa ye mota la au forcer to sim o sa ki cité o sa prier moi ma casté ye moko ya kaka papa papa ya ce qui Thierry mbongo kasi yango te eleka ki déjà na compte na ngai. Si ko lobi nini pour na ba projet e kuna na mboka agoya ye moko mais soko sa akati o pesa ke lote ago degame ba papa moi sa ko degame
c'est comme ça, ça bongo tout ton marché va monter ça bongo à quoi changer na yé ba papa boza na situation au hôtel ou quoi là papa ou atabino moko 15 papa ba papa msu to yebi 20 ba sakate ba omba komanda kaka mona bango ba mongo nyoso bana ba bota miti bana ba bota makina age ba bota ki ba bébé na bango ba bébé ba komi pe mikolo ba 15 15 ba sala misala te bala kuba kumo kesa msu ko sa su misala bango ba sala ra susu te ba komi na bango kaka na ndaku nyoso mwasi kaka kende tusa mwasa nyoko masiko basi ba nyoko misiko e komisko bana bana babi masu na banda kute ya bapaha ya masolo na zozwa bana na biso ba komina kutula po ya nini ba bana ba kende te ba bana ba remplace siko fo baba ndo futa ba faktir ba papa ba linko sa te ba papa ba komanda awana ba linko sa te siko e komi ba koti si bana na champ bokende sa bofuta ba fakti ba mzuzu bazwa ba ndaku na zoe sabino makamba soto zo masolo bana babima ate ba papa bazwi ba ndaku bana ba vandi ba kom kufuta ba ndaku ba monte bele soko meko kende li bando zwi problem bango bazo salati papa zo salati me mama na bana bazo sa eza biloko zo salima soki bozo sa bongo boye ba kamakamni bozo bozo créer hein pour créer ba révolte na kata bandako mais ceux qui vivent moko boza be exemplaire bana ba moni ki ah papa biso ando samsa ngape fona samsa la tout ça la ozo pe sa pe bana courage mais ceux qui yo lingite o vanda kana ndako mwana zo mona nde mama na ya zo souffrir parce bana mingi bazaka zo tala mona ah mama na nga zo souffrir boye mwana akomi na en contre yo yo zo yeba tako na lobali kambo enyo somoni bana kin bakipana bango te ko bete pe a ube na kin ba beta biso ba bigogo em sino ba para me to linga bango kaka to kipa bango te to linga bango me awa bana awa ba zana ba rankin makas ba ba rankinye nga sala na bana ba ba rankinye okoza em suso avandi na ndaku no bino ba loba te mais ceux qui baillent place à enseigner beaucoup mieux comme un solo qui aime sous moi dans un canda ya son repos confidentialité tout comme être un solo sauté ou tout vivaka mais bana a baza ba rancunier ba talaka azo talande maman azo nyo kwa ma azo tala tout ça là azo tala azo observer sous sur basi mingi bana a balinga mingi ba daddy au moins azo tala aime sous maman azo nyo kwa papa nae azotala mais a se révolte mona mona pou mona tombo ki bomolika mona changé a komba comportement bizarre a lingi susu koyoka yo te kala dikubo komi o demo te za ba comportement o bana bazo mona na nda e ozo faire souffrir maman na e ozo faire souffrir vice versa to ba parce que za tous les de kaban côté msu ba lingo samsate ba vandel kaba YouTube ba nini zali mais toujours le basco en général boye baki bana baroza na ba révolte bokende ce qui covid e bongi covid est sile plutôt ba vaccin salemi ba papa ou ba kaboye bo luka misala botala pe age ndenge zo kende tala to yebite lo biso eza ndeni kende kayu eza pe bien na yo ozo contribuer o sali musana yo ozo bomba pe mbongo ozo sa nini ozo pesa pe mwa pona mama po akokate ata kutundeza mwana ze etudiant ba pesa comme etudiant zino loan azui prêt de baluba na français prêt ke a defi mbongo na gouvernement ake kotanga classe soka sisi classe akozong sambongo wana soki mwana no azui prêt d'argent biso toke ba collège ba pesa prêt wana et puis ba prêt wana ba pesa ka les asoki ozana ba parents ba to bokenda classe bozo talanga soki étudiant azana parents ba yiki azana parents ba repese ndenge moko te na mutu oza ye moko na mutu oza azana mutu te eza différent parce que ba yiki yo azana parents donc ba parents ba ko supporter ba charge mususu ba ko supporter le yo ko lia ba ko supporter mbo peso ka mbonga ba livre ba peso mbonga livre to ba peso mbonga transport ndenge mo peso koza marié bato bazo bakenda classe bozo talanga
Ce qu'on a marié, ou qu'on a prêt d'argent pour qu'il y ait des classes, bakota a un combe mobile nayo mobile nayo salaka. Alors ceux qui batali un combe mobile mobile salaka, bakopé sa yombongo ndenge bazopé sa femme celte. Yo zana mobali, donc mobile nayo akoko supporter yo na ba kolia akoko supporter pe na ba transport. Soit bakopé soka mbongo ya ba livre, au moins la pe boy bafouté yombongo ya ba cours. Otika likaka msusu na 1500 na ane mobimba. Esplike nga ufuta nda kwa ondeni. Siko 1500 na osomba ba livre, ay zano share. Livre, moko mwa livre, sa $50 ozan siku. Livre, li, e, tala. Eko karate. Otamye, toza na bo moko ba couple, ubozo tala nga tozala na bo moko ndenge system zo fonctionner. Que ah oya a ok une classe n'a supporté ye soka sisi donc vous allez ensemble que otiki muninga aima ima parce que oyo bokuti bokene na kokabona lokwa yo lobe ok non na shelter pour ni ok ka la shelter sur côté so covid a mope ba shelter ngo ba so boya ba que ça ça teste covid ou ça si teste covid lokwa yo lingo ke de shelter ok de foyer o lobo sa msate kende osa sa test a covid comme ça oskei obenge so za kutu na posa ba numéro a shelter ngala ko peso ba numéro a shelter o kende na shelter bona shelter oyo lingo kende kuna na shelter na foyer yeba ke kuna ba ko vendre so un mois te tuna ba ba kende a shelter ba yebisa yo poso ko komi na degré ya kimute mama bebo e eza malam te il faut ko telemela ba biloko papa soko za poso kende shelter dai ba numéro shelter ezali mais yeba ke na foyer e oyo kende limite oyo ko linko futa nda ko to linko ke musate e ko ke na foyer ba opesa wa m susu un mois wa ba ko ebisa yo na un mois to vandisio a fosa a tout oluka nda ba ko benga na social soko liaka social na yo ko liaka ngunda na yo ba benga social na yo ba ebisi ke tozala mtu na shelter ba senga na numéro social ti yo yebe ngote ba senga numéro social ya ngunda social e rotinda ba pesi soko mbonga garantie ya 2 mois last na first na last donc ndeko so yinda ku okendo ko luka chambre ya chambre ndeba ba sala ko share room. Yeba ke ba kendo kutuna chambre wane za kombe so chambre wane za li $500 ba pesa first na last donc ba pesa neti $1000 ba ke ba fute liyo siko le reste yo futa mama tika ya kende shelter parce que ba tumsusu ba zali kaka na mtema ya bango soko bengsi mwasi na pote zate oya ko nyoko la mwasi o nyoko la loko a souffrir a nyoko ma misale zate mikolo yo muta kwa ko bela wo ya omona basi msusu akom ko bela tension ki tarate amela ta ki sa tension ki tarate pourquoi parce que azana charge stress et loko na kolo ba yango na mwe batu bazota talanga yawa na pesa bo ba mbote na pesi pegi ki ese makanda merve mbote azota talanga yi na pesi Didier Nzenza mbote a commis une opération 0 lili ya 0 fenea ah ya so a Didier Nzenza babona neno ya ngwana na pesi bebe to vangu babona nena yo na pesi Mobutu Bosonga babona nena yo opération 0 fenea au 0 fenea babona nena bino ya ngwana donc nzamba pambola bino mama tika ya kende shelter soko kende shelter mais ayeba ke kuno ba vandisa mutu pour donc si inanete ezalaka un mois après ba oyo soko kende zo ndako e o kende ko zo ndako okufuta de first na last nde na lobby a soki ndako no o kende ko zo chambre no eza 500 yeba ke ngundo peso kaka $1000 wane laksi ba fute liyo. Le reste, yo zozo 535, na zo, po, pem soza idete, zozo $535 na yo wana, chambre noeza 500, yeba kubandotika na $35. Olyandene.
yango mwe bamsu bazokoma mitema mabe olia ndene or soko vandi na mwasi boyoka ni oluki ata part time lukata msala moko ata ya mwa mkie okozo ata 1500 par mois comme ça e bo sansana salaire a mwasi et sali nini e che kilibo na kacha ndapo c'est ça elo na kolo ba yango na mbote na ngala alinki ndeki mbote na Gervais Bilili Gervais Kaindo na Patricia Kaindo mbote na batutu batalanga mbote na Alfred Mambo na France mbote na Pascal Touka na Bundes mbote na batutu obabeta akayu batutu tu eza pe ba obabeta te mbote na bino nyoso me yebela ona na loba misise ya biso boka loba nini Blaise Boula aloba nini rendez-vous na kibotata donc rendre quitte so rendre quitte donc rendez-vous na kibotata donc yo olinko sa te iza yebaga na kibotata na yo na kibo mama na yo ozanelo ni na kesi elorote donc c'est ça elono kolo baya mwana nzamba pambola bat bo mvulo angate za solo mama pesi na bombi kombo na ye kwa na pesa te donc nzamba pambola bat tout batali ngai ba bona ne bele nzambe azana bino bon respecter ba consigne pour ma cambetali covid parce que si si konde na zo ba vaccin ba bandi ba personne vulnérable donc respecter les consignes c'est ça que l'éternel vous bénisse ezaki ngai Julie Poyalama Toronto Canada merci. Télé 24 Live, votre réseau d'information.